protège. Tu as les paroles de la vie éternelle. Du temps des juges, il y a une famille dans les pays. Un homme de Bethléem et de Juda, parti avec sa femme et ses deux fils, pour faire un séjour dans le pays des Moabais. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzamba kumisama. Ye mopesi ya nyonso, apesi biso mpe mofele. Tosangana, toyoka ye. Ye nde tobelaka, ye nde protecteur na biso, ye nde sokata biso. Iliki biso epai na epai moto te. Yango, Saint-Esprit aza na biso lelo, c'est enseignement oyo tokosala mikolo nyonso, tokoparler si la prière, la parole de Dieu, la prière. Tokoparler yango, tokoinsister si yango mingi. Bana Nzambe toyeba koyoka maloba, komedite maloba, kotanga maloba, koprier. Et d'autres dans le thème de biso ezali exaucement de la prière et le vœu. Ngai muumu na bino, be na muumu na bino, Seigneur azakata biso nyonso. Ngai offrir bino ce que Jérôme Diamba. L'histoire ezali ya femme Anne, maman ya prophète Samuel. Nzamba kumisama, Saint-Esprit azakata biso toyoka maloba na ye. Nazwi yango natira yango na 1 Samuel chapitre 1, tozwi na verset 1 à 20. Histoire ezali ke Anna, naninga tozobenga Anna, na français tozobenga Anne, avec stérile. Son mari na ye, mobali na ye Elkana, aningaki mingi koleka, puisque banda na ye Penina. Penina azalaki na bana ebele, mais Anne azalaki na mwana moko te. Penina azalaki kotsola ye mingi, azalaki kotuka ye. Anne mpona azalaki na mwana te. Chaque année, mobali na bango Elkana monte azokende na Silo mpona kose prosterne, kokumisa Nzambe, kofri ye basacrifice. Eza endroit baokende ezalaki ya bana Eli. Ezalaki na bana Eli baya Ofine na Ofine. Bawe sacrificateur éternel. Baki tozobenga yango na ngala bangaka Nzambe. Alors ezalaki sikoyo nkolo moko Elkana azwi décision ke azwi amemi ba akende offrir sacrifice na li akendaka habituel. Pe azwaki bana nyonso, famille nyonso, bana Ana ebele mibali pe ya basi, apesi bango biteni, akaboli bango, apesi bango biteni. Kasi apesi pe Ana eteni moko, bana na ye asidikaki, asepelaki te, azali na joie te. Abimi oyo azobota te, toyebi ka libala bomba nde ezalaka. Tozomona ke mwasi oyo azobota te, mobali alingi koleka. Mobali alingi azati deuxième bureau, azobota ebele. Maintenant tomonaka okozata basi 10, mais eza moko koleka ezali. Okolinga bonso à la fois azate eza lukuta. Tozomona kanit pe ya tomoza kanit pe ya Jacob, azali na basi 4, mais alingi moko koleka. Tomonaka ka Abraham pe ezali kande mwana. C'est belé koza basi ebele. Seulement azaki basi ebele mais akotika na mwana simokaka. Amona ke ezali vanité. Ezote ape biso ke otina basi ebele ezate. Zaka na mwasi moko. Alingaki Anne makasi koleka, mais Anne azobota te. Bakena kuna bapesi baki okabela bango biteni ya kosala bango kokabola, apesi bana ya mibali ebele, apesi pe bana basi ebele. Apesi bango biteni na bango, mais apesaki nani kaka eteni. Sans ozo parler biteni zaki ebele akaboli, mais apesaki Ana alingaki eteni moko azwaki yango. Alors moi c'est mibali pe na azaki na sengo te. Bazopesa mwasi opwani azata eloko te, azobota te, mais akomi kotuka ye, kofinga ye. Ana azalaki kolela, isaki pasi, akomi olela. Basi ko bako supporter te, azolela, azolia te,
mobali na ye eka nazotuna ye mpo nazolia te mpo naza nsengo te nalingi omingi koleka mais ana ezalaki kaka mpasi. Imagine na banda aza na bana ebele bongo oyo oza mwana te ezalaki mpasi. Molimo aya ekomaki bololo babenga bololo alembaki tomoni ana donc azoprier azolela azoprier na kolela na priere na ye azopesa nzambe ve oyo bavengi ve tobenga yango na lingala elako azopesa ve c'est-à-dire que azoyeba nzambe ngai tananga nga mwana na yo nazosouffrir ngai servante na yo yokelanga mawa nazosenga na yo apesi ve abi soki opesi nga mwana mobali je le consacrerai à toi. Nakopesa yo epai nakopesa yo ye nakokosakre epai na yo nakopesa moto mosusu te yo nde nakokosakre pour tous les jours ya vie na yo. Na vie na ye nakopesa ye razo azopesa badirective ayebisi barazo ape koleka na moto ya mwana te. C'est-à-dire que azosenga mpa azolepa nzambe azolemenga mowumbu na yo pesa mwana mobali nakopesa ye epai na yo Jehova. Azomonte nzambe azoprier asali vœu na nzambe elako na nzambe donc apromettre nzambe ke non soki opesi ngai mwana mobali ngai nakopesa oyo asala mosala tous les jours à vie. Ezalaki mpasi mpo na ye mpe esalamaki bo tema moto azobondela ntango molai liboso ya Yehova. Eli azali kotala ye azali pembeni na ye. Eli azotala monoko na ye nzoka azoloba so eloko moko te mais ntango moto azoloba so moto azoprier na motema azoprier na motema ozomaka mbebo ya motu ezala koningana mpe monoko maloba ezobima te esalama mpe biso nyonso oprie ntango molai oprie ozangi maloba esala na mpasi ozangi maloba ezalaki mpasi. Eli alobaki na ye alobi na ye pusa pembeni na ye asoki okolangwa boye ntina ntango nini yo olangwa nini azose longwa na molangwa tika bavino tika komela ye esalaki mpasi tokobenga Eli aza kosambela na ye moto aza kodirige basambola baza semble bazomona bango kasi Eli akanisaki kaka te aza na kolangwa. Seul Dieu nzambe nayebaka mitema na biso nzambe nayeba cœur na biso ye nde asondaka okokanisa moto azolangwa aza bolangwa azangwi te ye nayebaka tema apriaki molai mingi azanga maloba ayeba biso mingi mpe biso nyonso oprie ntango molai oprie oza so ya maloba te okomoka kobeta monoko okobetaka monoko cet espoir dirige kaka oyo ezalaka te ozoyeba so te parce que priere eza automatique eza te mosu kokanisa eza automatique. Esalaki mpasi Eli croyait était azali na ivre azalaki na bolangwa. Anna a répondre ye ngai servante na yo naza femme azorépondre naza femme perfecte te naza mwasi apampamba te naza mwasi apampamba te car sélection ya douleur ya mpasi ya motema ezosala na ngai yango nazolela ezosala mpasi. Eli a comprendre à répondre ye va en paix et que c'est Dieu Israël exauce ta prière que tu lui as adressée. Amen. Eli a comprendre ye mpe azomisaki Eli na kanda te réponse na kanda te asika asimi nzela na ye andimaki asimi nzela asongi mpe azwaki makasi ya kolia asepelaki mawa elongwaki epai na ye ntango andimaki eloko wana ayebisaki Eli eza neti alimbisi Eli parce que Eli ozokondane moto oyebi likambo ya moto te oyebi kati ya motema te nzambe nayebaka andimaki
asimaki nzela na ye akei ake mpe kolia abosanaki azongi aza so na mawa susu te azongaki otalisa biso ebele awa histoire ya Anne. Nzambe akanisaki ye nsima ya bambula mbula moko Anne azwaki zemi mpe abotaki mwana mobali eza esengo ntango abota mobali eza esengo ye pa azwaki Ana azwaki mwana aye kopesa mpe mboka ya Nzambe ndenge alobaki aprometaki apriere neke na koadresse donc na koprete mwana na ngai tout sa vie asala mosala Nzambe arespecta vie na ye yo soko osali vie na Nzambe eza mapesi o respecte te ezalaka mabe mingi osengage na vie pamba te vie basala mpona nesengo te mpo sepele osali vie osali elako na Nzambe soko opesinga boye nga osala boye non basaka na Nzambe te Nzambe aza camarade na biso te oyo babengi bapenina baza ebele na kati ya vie ya biso baza ebele na façon ebele bapenina bazali bakodécourage yo bakoloba mabe mpona bakofinga nde tozomona penina afingaki Anne. Tomoni ke Anne aboyaki koprie te atika koprie te Anne abandonaki koprie te alesaki koprie te aboyaki kolia azolela mais yo boya kolia te yo olingaka kolia mais oboyi koprie ntango ye mpe azonga retour na ye akomi kotuka mpe abotaki akomi esonga akomi kotuka mpe penina ekomi soni kasi ata penina ye mpe Anne akobota so ebele ntango asakrifie apesa mwana na ye epa mosali Eli ndenge alobaki soki Nzambe apesi ye Nzambe ayesosali priere na ye apesi ye mwana akoprete internet mwana wana tout sa vie kuna Samuel arespectaki vie ayefie Nzambe internet donc priere ya mama Anne ya Anna eyokanaki yango tozoloba mpona bana Nzambe mingi priere qu'il faut conduire priere ata tomoto kokutani na bapene ebele ata tokutana bapene ebele ata pene baza pembeni na yo bazali bamontagne na yo batemi likolo baza kwa mbeto ekolemba te bapene baza ebele na vie etalisa biso Anne alelaki kolenelaki ya priere kolenelaki ya priere po ekomelaki bololo makasi mais atika koprie te akendaki kaka epai Nzambe azoprie Nzambe akoyosa mwana ye aye kopesa mwana mobali to bien prophète Samuel mpe akopesa bana miso ebele kolela biso eza priere eza kozwa badécision te natiki koprie natiki boye mpona peni asali nga boye bapeni na baza ebele na vie na biso okuta peni ebele na tonga okuta même pasteur na même apôtre na même évangéliste même diacre même obenga papa na ye akoza pe peni na vie na yo tala kaka Anne aboti mais sikoyo azwi mpe courage akomi kotuka korépondre penina peza bale ba ebele mais sikoyo penina azwa so esengo tokoyeba motu te nga abota ebele parce que okanisa abota su te aboti Nzambe asali grâce asali ngolu mpo na ye apesi ye mwana ape aye kopesa ye bana nsima ebele Nzambe akumsama biso bana Nzambe tokontinue koprie ndenge ezoba toujours na 1 Thessaloniciens 5 verset 16-17 nazo koinsiste botumo soyez toujours priez sans cesse bosepelaka ntango nyonso bobondelaka ntango nyonso babi na biso te totongaka ntango nyonso babi na biso te tolangwaka ntango nyonso toyimaka ntango nyonso balobi na biso tosepelaka ntango nyonso tobondelaka ntango nyonso tomelaka ntango nyonso te totonga ntango nyonso te toyimaka ntango nyonso te il faut koyeba soki osali vie na Nzambe korespecte yango
réponse ya Anna ezalaki kaka prière. Moto azotonga azosala mabe tomoni Pénina azosala ye akende kaka prier ake prier esika ake prier kuna Pénina bazalaki te. Pénina azalaki te tala sango anga bane Pénina mais sango atuna moni ta prier mulai azongisi kuma aloba komi kwa kobeti mbebo abiga msukwiti ameni ba 20 bele za 20 ye pazaki mazaki molimo santo apesaki réponse mbala ya passe sur la motema passe za douleur za kati na ngai za souffrance ya kati na ngai nazomona passe na sepe la réponse ya Élie okende na kimia va en paix et que ce Dieu Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Les amalam. Tant que tu sembles là, ou que tu sembles là, na cause de ça, quand il y a centre, vas-y prier, il y a pas de moi la prière, c'est comme vas-y prier, va te beller. En gros, il y a constaté que en année de ça, na kuita, prière, moi, tu vas le basuit, ta mon câble, que ça kuita, tu t'as na kuita, n'importe quoi. Mais en a comprendre ton réponse. Il y a beaucoup par ton réponse Anne. Anne a répondre bien à comprendre que non. Le sang au sali, ça me au sang mon âme. Quand on a le sang on tenu sur ça les lots. Pour na tina ndenge zaki Anne ba odela, ndenge zo lela butu moi. Le sang au sali les lots. Zamba ko se prière na yo. Zamba ko ça akokisela yo, akopesa yo. Moi na zamba na prière. Moi na zamba na batongité. Allez là quand la vie c'est comme surtout qu'on y maté. Donc c'est plutôt qu'on est qu'on va toujours prier sans cesse. Prier sans cesse. On est au à Banzambe. Prière le lot. Et à seulement le lot. Et ça toujours qu'on insiste. Sauf si c'est si la prière. Prier zantina. Prier zantina. Qu'on l'aime pas prier te. À tes hommes tout à l'heure. Pénina. Tu dis quand est-ce que tu as eu au Zamba répondre. Sauf qu'il au tika qu'on prier. Pénina aussi. Pénina basé belé na kata vie na biso. Na banzela okuta bana misala okuta Pénina basali. Na kata be tonga okuta Pénina. Na kata ba famille Pénina basali. Baza presque partout. Baza partout. Presque dem coup partout basali. Baza partout. Wa Pénina. Alingi okeni bosote. Alingi volete. Alingi botano bokeni bosote. Il faut que prier l'espoir Pénina nous. Yo kene ka prière réponse à madame au anasa à la prière to répondre ba Pénina to répondre ba prière répondre ba Pénina nous so na kati na une place zo ba Pénina zo ma ba Pénina ba ni tu bo avancer to voler te bo progresser yo kene na prière via prière isa kati na yo na comment na ibisino le semble zaki le lot que tout ya vie na so tout ya likem so na prière. Anne Zama répondrait. N'a indiqué Yopé le sang mon le kosala. Zama répondre. Na comment Zama comme ça. Amen.